Ndenge kaka bozali komona bakangi ba rwandais na libulu wana bandeko makambo eza minene na kati ya Kinshasa tambola omona makambo ye. Tovandi kaka boye toyebisaki bino ke insécurité ezali partout M23 akozanga esika te mokolo bakoloba bakoti awa bakosutukela bino. Hey, eza nango kaka bongo. Mwana mobali oyo akangi ba Rwandais bandeko tobetela bino lisolo ezalaki ndenge nini mwana ya moto kaka nde ezalaka azali kotambola ayoki posa ya toilette alobi no nakende kosala toilette grand besoin na matiti oyo ezalaka pembeni ya stade des martyrs kokenda ake kuna ake komona bato na kati ya libulu wana bandeko asignale te bato wana bazalaki na bamotorola soit disant baza bato maboma bazalaki na bamotorola bazalaki na baminduki oyo ye amonaki wana alobi te boyebi bana moto nde bazalaka abimi mbango ake kobenga bato oyo basalaka basala na ye na moto bakamarade boya kotala bato oyo namoni na kati ya libulu awa bana moto baye bazengi place wana babimisa boye baza kobimisa minduki baza kobimisa na bateni na bambongo tokotiela bino boyoka explication sikoyo tomituni boyebi ke insécurité eza na mboka eloko nini eza kozanga gouverneur ya ville matiti wana bokoki kokata yango te yo oza koyebisa bato parce que toza na guerre donc mosala na, na, na kine ekosalama te yo ndenge oza wana parce que guerre eza na goma ozolia te ozolata te bana misala na kati ya ndako no bazoya na mosala te vraiment kozwa bakonzi ya boye toyebi te président félix tshisekedi obimiseli biso bato ya boye wapi bandeko to continue ere baye komona euh, bato wana baye kobenga la police la police nde ye ekangi bato wana kaka nde bozali komona na baimage totikeli bino boyoka makambo nini elekani ezalaki ya motocycliste moko akotaki asala kaka na zamba ya bango batya oyo eh, mais alors quand heure akoti asanti mouvement mabe atelema boye amoni mutu na ballonnette un liboma un fou avec un ballonnette alors asexclame abimi mbangu nde abengi ba abengi alerte biso ba motocycliste comme na l'espace solidarité ozala nango toye koassiste ye on a commencé à fouiller jusqu'au point d'arrêter 9 9 rwandais na ba armes lourdes tokangi 9 personnes 9 personnes na ba armes na ba milici biloko ya kolia ezalaki makambo nyonso bapantalo ya sika bakaleso ya sika echange na bambongo toza determine eza mboka na biso tokobanga eloko te baya ata so bakomi na ndako tosisa bango kaka tokangi barwandais na baminduki na baarme oyo ezoprepare meme bazwa deja rtnc yango nde toyebisi gouverneur akatisa matiti oyo eza pembeni pembeni awa epuis eza papa moko abandaki kocommunike chaque fois soki tokangi rwandais moko acommunike tokangi rwandais moko acommunike toye kokanga ye na suka awa kaka na sika awa nabi moto ya liboma azosala pantolo ya sika akatikati yango boye barwandais bakoti baza na baarme na bamindo ya mike mike tomoni moko awa na mopanza po mokonzi ya wuleri bakangi bakangi sete na ba arme ya mosusu mpe bambongo basala na pantalon ya sika akatikati yango ayebi koloba lingala te nde tozo tobeti ye tozoti ye zamba oyo eza zamba oyo ya kota triomphal kota stade de martyr problème eza service enseignement bato oyo bakoti ndenge nini mais toza na nsima chef de l'etat toza na nsima na ye mpona kosoutenir ye tokotika ye te tokangi barwandais awa na munition na bambongo ebele en tout cas chef de l'etat afongola miso mpo na likambo oyo tokobale bango.